Yokolukaluka kaka mbongo, bisengasengela ntango nyonso, okanisi nde okozwa mingi. Ndeko ya mwasi, okomikosa, bilekalekaleka ya pamba, bilalelalela ezangi ntina, okanisi nde okozwa mingi. Ndeko ya mwasi, okomikosa. Mbwa azali na makolo mine, alandaka nzela se moko, kasi yo makolo mibale kaka, olingi banzela 10. Kolingalinga mibali nyonso, kobebisa nzoto pambapamba, okomi lokola fulafula, Matete, Yolo, Ngaba, Masina, Lipopo mpe mboka monene, zone 24. Okosukisa ndenge nini? Okosilisa mbula nini? Kolingalinga mibali nyonso, kobebisa nzoto pambapamba, okomi lokola fulafula, Matete, Yolo, Ngaba, Masina, Lipopo mpe mboka monene, zone 24. Okosukisa ndenge nini? Yaniki, pasi eza pasi. Omoni, toza bato ya liboso te tokweyeli makambo ya boye. Ndeko na nga, toyaki na bamboka bapaya, ngai oyo na Belgique, yo wana na Afrique du Sud. Ndeko na nga, omoni, ntango toye na bamboka bapaya, ezalaka ntango mosusu te ke mpo mayele nyonso tozwi awa tosilisa yango awa. Mayele oyo toza nango mpe tokende kosalela na mboka na biso. Lokola bapesi yo, eh? Ok, ngai selon nga, lokola makambo ya bilanga nyonso ebebi, kovanda te, kende mpo na makambo ya immeuble. Naboyi te, naboyi te. Bomengo, olobi bien, nakende kogérer immeuble. Mama na ngai, immeuble wana oyo bapesa responsabilité na bolingo na mwana oyo Belkanto na Wenge, ngai nakende lisusu na nsima wana na minkotisi, eh? Yo oyebi bato ya Kisasa ndenge bazalaka, mama. Omoni, badémon, bato mingi babenganaka démon kaka au nom de Jésus, au nom de Jésus, c'est normal. Mais après avoir kobengana bango, il faut yeba likambo euti wapi, baerreur mpe euti wapi. Omoni, bato ya Kinshasa bazalaka ndenge mwa 50, mwa 100, balakisi ye, akwei na ye mayanga. Omoni, ndeko na nga, selon ngai, toperdre côté ya bilanga, mais je crois que mwa espoir ezali. Ngai natiaki nde motema na mwa bilanga wana, bahectare wana. Nalobi mosala oyo batikila biso na bankoko eza mosala ya bilanga. Nakoki kosala bilanga na ngai, naloni bantomate oyo ndenge eza wana, nakomi kozwa mwa mbongo ya kobikila. Bomengo. Yo na Afrique du Sud kuna oza gérant quand même. Mosala esi ekufi awa, mosala yango ekufi, mama, awa, eh? Ngai naza lisusu moto ya koloba. Nayebi ke mosala yango ekufi, nayebi ke mosala yango ekufi, mais soki ekufi, eza suka mokili te. Ndeko na yango, koluka mosala mosusu ou bien okokende Kisasa ndenge nazopropose yo. Kuna ozalaki kogérer restaurant na mboka mopaya. Bamayele mpe toye kozwa na bamboka mpe ya mindele oyo, malamu mpe tozonga nango epai na biso. Ozogérer restaurant ya sud africain, pourquoi kogérer te restaurant ya un Congolais, hein? Barestaurant, bato mingi bazali awa na Poto, bazongi Kisasa, basali mpe barestaurant na bango. Baoyo mpe baza na Kinshasa, baza mpe na barestaurant, bazoluka mpe bato. Ngai nayebi mwana mobali moko asalaki classe na ye ya makambo ya barestaurant, asalaki yango na Londres, ayebi anglais, makambo nyonso neti yo oyebi anglais, oyebi nyonso. Mais mayele wana azwaki, aboyi kosalela yango lisusu na Londres, azongi nango na mboka. Ndeko na nga, ntango mosusu eza Nzambe moto alingaki ke nzela ya Nzambe eza kaka ndenge mpo ozonga Kinshasa. Nga na ko préférer okende Kinshasa kaka, okende kogérer sikoyo banini, immeuble wana. Omoni, ogérer immeuble wana, immeuble, pardon, immeuble wana eza quand même na baappartement ebele, mwa bastudio ezali kuna. Soki yo ozogérer yango, tokozonga na biso mwa. Et puis soki yo moko ofandi na Kinshasa, makambo ya kosomba mapangu wana ya baterrain wana esili mpe te. Ezali mboka na biso, eza monene. Tozomona bapublicité banini, bato bazoteka koleka baaéroport wana, côté ya Maluku kutu wana basimbi te. Tokende côté ya Bakongo wana, eh? Nzela ya Bakongo wana bazoteka yango mpe na batalu moko ya bien. Tokosomba mpe lokola yo moko kozala kuna, okogérer yango, okoluka bato bakosala misala kuna. Ozomona, nga namoni bongo. Ozomona, nga kolela te, kolela te, kolela te, kobonga kaka, kolela te, kobonga, kolela te. Nga aleli mingi, docteur alobi natika boye ete kwa kosalaka mabe. Ekomi kaka mela kisi, soki kisi te, tension, soki kisi te, tension. Nani lisusu? Nani, nani kaka, hein? Hey, Nzambe, pardon. Kaka Kinshasa yango te. Naloba na bino lisusu nini? Naloba na bino nini? Eloko te. Allo, kasi nga Wenge, bokomisaka moto ya bakisi ya batension te, bokomisinga moto ya bakisi ya batension nini? Mama, te, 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 boye te mama, boye te, boye te. Donc nyonso tolobaka eke nango mabe, nyonso eke mabe, pa fumu mabe, mpa na bino mabe, Belcanto mabe, nyonso tu mbongo ekei nango kaka boye. Belcanto. Ndako ya makampagne toteki, bambongo so tokangisi mpa balocataire, moke oyo etikalaki na maboko ya Belcanto. Belcanto ye wana azomonana te, asi akei na ye, acoli na ye, ye mpe soki akei wapi na koluka nzela Poto, soki akokóma mokolo nini, mama? Kasi nakoloba nini? Eloko akosala nayebi te. Eloko akosala, boluki minduki, bopesi ata bato bayaka awa, babomi nga na mwana na ngai, mpo nga nde yuma, nga nde zoba, nga nde eloko te kwa. Nayaki awa, natindelaka bino biloko, nazangisaka bino te. Ndenge nazovivre awa moke moke, ndenge nazofaire vivre bino kuna, mais nyonso tu oyo bosali. Nzambe kaka azala ko, Nzambe kaka azala juge entre ngai, mwana na ngai na bino. Nzambe kaka, Nzambe. Belcanto, Belcanto bakoki kokima na biloko na nga. Belcanto akokima mbongo Denis na mbongo Lipati? Ah non, Wenge, te, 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 wana bozokosa te, wana bokosi, wana bokosi, wana bokosi, ekosuka boye te. Eh, mama, oyo actrice na biso ko bazala kopesa batitre bafilme ya angoisse. Sikoyo yakomisa angoisse mutu abi de mama Elipati, angoisse alandi mwasi wana na ascenseur, angoisse alandi mwasi wana na ascenseur, mama, angoisse abimisi munduki, angoisse alandi mwasi wana, mwasi wana azokima, angoisse azolande kaka nzona. Angoisse eza titre ya filme naonga sikoyo eleti yo filme angoisse mpe mama. Oh, nini wakati huyo? Angoisse ekangi yo. Angoisse alandi mama. Angoisse alandi mama. Pasi. Eh? Angoisse alandi yo. Pasi yazumani ya oloba ndenge. Belcanto, Belcanto. Ah? Belcanto. Nini akufi kasi? Belcanto. Akufi? Ateka immeuble na yo. Abeta loto, Belcanto nde sosolo mobaki beta sili. Boni abomi ngai. Bango na Wenge babomi ngai, Nzambe na ngai. Eh! Okoka te, okoka te, okoka te, okoka te, mwana, okoka te, nakoka te, okoka te, okoka te, okoka te, botianga ta mopepe, pardon, okoka te, okoka te, nakoka te, mama, nakoka te, naomona perdi, naomona perdi. Naomona vertige mama. Naomona vertige mama. Bonini pati azoloba te bonini boni bolukelika makambo ozalaki motema mabe ayo na wenge belkate pai okei kuna okosomi kanda te mwana ngai mwana ngai mwana ngai. Okomisa lobi te. Okomisa lobi te. Okomisa lobi te. Nandimi te nakokoma lobi mama. Eka bapompier Eka bapompier. Nakokoma te, nandimi te. Nandimi te. Nandimi te. Osali boye kopeli kanto. Allo. Bomengo naza nazomata ba escalier nakokoma nakomi na ndako nano te ozobenga na koganga mama likambo nini? Hey, nga nde moto nabengi yo kolobela nga makambo ebele te oyebi ko Yannick hein? Sikoyo namoni bondoki ya famille na biso namoni kindoki na bino namoni yango. Bomengo, bomengo tika koloba likambo ndenge wana bomengo oza leki. Oza leki bomengo tika koloba likambo ya kindoki wana na ntina yoka bozoloba likambo ya kindoki wana mingi na famille bomengo. Lelo mpona makambo ya mwana na yo na poto olinga ozwa biso toza bandoki. Hein? Non. Boni na wenge bakamati responsabilité bapesaki bel canto e bel canto wana bango bazo surveiller te bel canto akende okima na mbongo nyonso na ateki mapangu ya mwana mpe nayebi esika bino bokotia nga te. Soki akimi ye na biloko bolingo akosala nini? Bolingo moto atindi mwana ke kima na biloko wana. Bomengo, bomengo babokolaka biso boye te. Bomengo likambo nini montima nini ekoki kobalusa mwana na mputu kuna? Bomengo Nzambe soki apambolaki mwana wana eza mpo na biso nyonso famille to mi retrouver. Bomengo opesi mwana batoli ya mabe, aboya mobali, baboye na mobali, sikoyo mwana biloko nyonso esiki kozika mapangu nyonso yango wana Belkanto ake koteka ye. Ndenge tozoba boye Lipati aza na hôpital hein? Lipati aya na hôpital hein? Mwana na nga aza na hôpital. Biloko boni te mwana atindela bino nini te mwana nasalela bino. Lipati asungaki biso nyonso awa ntango azalaki. Yo ozopesa mwana toli te, mwana akoma sikoyo na hôpital, ezali yo mama na ye moto okotisi ye na bambeba nyonso oyo. Bomengo ozobenga mpo ozotomboka. Si, bozalaki koloba te, bozalaki koloba te pauvreté yango oyo te, pauvreté yango réclamation te, ozalaki koloba oyo mokolo ezali, mokolo ezali yango oyo. Donc bino nde bandoki. Naloki mwana na yo. Oui, boza bandoki, nalobi yango, boza bandoki. Motima na ngai eza pembe. Bomengo, naloki mwana na yo te. Ngai ko ngai nayebi te mwana na ngai na hôpital abima kaka, mwana ngai abima na hôpital, nakasi na kochange famille. Okochange famille, change famille, kasi change na makila batala yo te. Nakochange, oui, nakochange. Toza su clan moko te, toza lisusu mboka moko te. Na change, na change ngai na mwana na ngai. Bobungisi ngai, bobungisi ngai. Noko koko dia nzombo nautaki koyebisa ye mpe lolenge moko ndenge nayebisi yo. Noko koko dia nzombo. Naloba naloba te, nayebisi bino ke molai azali na mbongo te, botika mwana na nga vanda asala vie na ye te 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 te. Nayebisi bino makambo nyonso tozosala, tozoyebisa bino, tozobombela bino te. Donc bozalaki na esengo te Lipati atonga, bozalaki na esengo te asomba bisika. Etala sikoyo ndenge ekoyeli mwana. Maloba na bino ya mabe, maloba na bino ya mabe. Nalongwe na famille yango, nalongwe. Boefase kombo na ngai, nalongwe na ngai na mwana na ngai, bolongola biso. Nabengi yo mbangu mpo fona kende hôpital epa mwana ngai. Sai mwana ngai soki abiki te, nakofutela bino billet. Nakokende nanu koluka nanu boli kuna na Kinshasa. Tozalaki bana mike epa mama. Azalaki monene, ngai nazalaki moke banda kala, me nazalaki kobamba ye na mabele. Oyo ya mbala oyo akomona, ya mbala oyo boye akomona, ekosuka boye te. Okende kobeta bolingo bolingo. Ah, tika ngai, tika ngai, tika ngai ko yani, tika ngai, botika ngai, botika ngai, mpo boyebi shoko ngai nazwi te, boyebi shoko ngai nazwi te. Nini boye, nini nini, hein? Nini kolandela makambo ya mwana, nini koloka mwana boye, maloba na bino ya mabe. Bola aza famille na bino te, hein? Abalaki ye kobada, hein? Bokotikoti na makambo ti botie kindoki, bokoti epa ya bel canto, bo bel canto akima na bambongo ya mwana, atikala koteke bamapangu na baimmeuble. Oh, no. Car maintenant c'est la rumba. Molai. Moni bandoto mosusu ezalaka bien te. Ndoto tika baje, ndoto tika maseki, pardon. Tika maseki. Po niveau oyo biso towuti na molai, na place biso tokomi. Nini? Oh. Ezanga alamukaki, abimaki, akendeki na Colorado, azongi. Eske ndoto ekoki kokosa nga boye? Naza na kati ya ndako na ngai, kochange te, hein? Nzambe na ngai, ezelaki kaka biso tokóma na makambo na niveau oyo, boma ya komata. Nzambe, mpo nini bozalaka boye ko na baange yango mpe yotindaka vraiment, hein? Ata ndoto olotisi kote biloko nabenga, est-ce makambo ya solo oyo? Oh, est-ce eza makambo ya solo? Bonjour. Bonjour maman. Excusez nga, hein? Nangi natuna likambo moko mama. Oui maman. Omoni molai te awa? Auti kozala kala mingi te na ba musicien na. Ba musicien na ye? Oui. Akoma na ba musicien? Oui, akoma ba musicien na ye te. Akoma ba star makasi ndenge wana ezotuna ye lelo. Sikoyo baboye. Oui, tobima kasi na libanda comme tosolola bien. Libanda. Auti ozala na ba musicien na ye. Star monene ndenge ozotuna lelo. Bamisio mwana nini? Ba musicien na ye ba anake. Bayebi mpe misusu bayebi ata bakombo na bango te, baza ebele awa. Bato bakombo te, yo nyokola mobali, yo nde mwasi na ye. Mwasi na ye. Niveau yo nyokola mobali akoma na mbongo, yo ozoluke lelo. Nga na mama, zala bozokondane nga pamba. Omoni ngai nabandi kosala mpona azwa makasi oyo akomi nango lelo. Omoni azali kasi akoma na bamisusu, yo ozozwa makasi lelo, akoma na bamisusu. Mama, bamisusu wana bazolanda mpo akomi bamba son. Oyo mobali na ngai azala kolata singa ya fumbwa na pantalon na ntango wana. Mama, zoloba lelo wana kala te, obeta lisolo kala lelo. Souvenir esilaka te. Wana eza kala mama, akoma star lelo, soki otelemi ayawa tosepeli ti. Anari Tekeri kasi azalaki awa, babi azosponsorize molai mpe. Azalaki awa, kende lobi. Aza wana. Azongaki États-Unis. Azongi États-Unis? Mais oui. Nga nayoki oyo asombi voiture ya sika, ndenge asala clip nango, nga na ndenge asalaki clip lobi. Anori Tekeri asalisi ye clip déjà. Sa azongaki déjà États-Unis. Oluka nga numéro kasi te, opesanga ata numéro ya Anori Tekeri, nabenga ye masolo. Mais nga nayebi numéro na ya France, oyo ya États-Unis nayebi yango te, nayebi kaka atilisaki ya na France. Bosala nga boye mama, oyebi ekomelaka kaka mutu. Nazoloba likambo. Ekomelaka kaka mutu, c'est vrai. Nayebi mama, nazoloba likambo. Mabe ya moninga oyebi te pourquoi moninga asalaka bongo na ntango wana, oyebi te. Nazoloba likambo nayebi, so oyebi napesi yo ya France, napesi ya États-Unis nayebi te. Ya maya. Eh, yaya famille etikali kaka famille singa omoni singa ya famille eh, eninganaka nango elembi ekatanaka eh, te ya maya eh, ngai wana eh, ngai bomengo eh, ngai wana yango bomengo eh, yango nani apesi yo nimero ya fixe oyo eh, boni kuna oza malamu eh, tobengana kala eh? sante na yo kasi eh, ya maya ezali nde nabengi mpo na makambo ya bana eh? Nabengi mpo na makambo ya bana ya na ngai eh, eza makambo ya mwasi na mobali biso tokota te eh, eh, ngai naye kosenga olimbisa lipati olimbisa mpe ngai na nyonso eleka tala kaka bino bobandi kosambela kala biso tobandi kala te koyeba vraiment kosenga bolimbisi na kolimbisa eh, makambo nyonso tozali kosala tozali komiyeba te tozali komiyeba te eh. Bomengo yo omoni nga lokola zoba, omoni nga lokola zoba, olongoli nga mongala, yo ozwi kibokongo na yo olakisi nga bomengo nga na mongala natali bino boye lokola bazoba, lokola bazoba bosakani na mwana oyo na nga molai mwana no lokola ye amimonaki ye mondele Mindele oyo biso tokuti awa na poto baa na tina te lipati nde akomi mondele. Naseki yo lelo ozwi nga moto na valeur lelo yo ozongi epa na nga bomengo yo ozongi epa na ngai bomengo osenga ngai nasolola na molai mama nabondela nalobi ngai na yo toya babokilo bomengo mwana oyo na ngai alingi abenga ngai na poto nalobi ngai nakokende boye te mama na mwasi na yo mpe aza awa na kisasa mema bango na mema mpe ye na poto bomengo yo toyei na poto yo ozwi makanisi ya lipati obongoli lipati makanisi lipati akomisi oyo na nga mwana lokola mwana na mosala mm. Bomoni bomengo, omoni ndenge balukeli yo eh, be ba français baloba eh, l'humilité précède la gloire. Lelo otali sikoyo molai azalaki awa bokitisi ye ti na niveau zero, me Nzambe oyo tosambelaka Nzambe alalaka te mpe animbaka te, elobi nango bongolo lokolo nda frais lokolo nda velo. Nzambe atomboli, Nzambe atomboli lisusu. Lelo yo ozongi, lelo yo obondeli mwana na yo atamboli tamboli na bamakango ebele ebele ebele, bomengo yo ozongi so epa na nga, ozongi epa na nga. Boyoka soni ko, boyoka soni. Lelo nga na ye navandi na ndako ya mwana nga, apesi nga mpe valeur. Ah, yo zongo be pa mwana yo. Zonge pa mwana yo nga nasala nini? Allo? Allo? Eh, akateli nga telefone. Akateli nga telefone. Akateli nga telefone. Eh, eh, akateli nga telefone. Akateli nga telefone. Akateli nga telefone. Akateli ngai. Akateli nga telefone. Akateli nga telefone. Nakobanda sikoyo na nani? Nakobenga nani? Bengaka moninga na ye wana. Nabenga nani? Nzosuko mpe akatelaka nga telefone ntango nalobaka molai abima epa mwana na nga abandela wapi? Uh, oyo wana nani Robert eh? Abenga ata ye nimero na ye mpe eh, karne natia wapi oh. Eh. Eh, atiatielaki nga awa abenga kaka na ah, oza telefone ya lipati te abenga Baby, baby. Ezali ngai mama Bomengo, nazobenga yo papa. Oyebi kosambela, osambelaka Nzambe solo, osambelaka Nzambe solo, osambelaka Nzambe solo. So okoki kokota na likambo molai na lipasi, obongisa, obongisa mama, obongisa, obongisa, obongisa papa. Nzambe asimba motema ya molai, asimba motema ya molai. Bozosambela papa, bokota prière, bosala jeûne papa, bosalela jeûne papa, bosalela motema ya molai, bosalela yango jeûne po andima kaka, andima bazonga nsambe. Nakota lisusu te, nakota su te na makambo na bango, nakota su te, nakota te. Papa Robert, oza mwana mayele papa. Bonjour beauté. Bonjour, Elie. Bonjour tout le monde. Bonjour. Beauté. Boni. Tout à l'heure. Beauté. Nga nakoyela makambo te. Oh. Mais oui. Nini lisusu? Beauté. Omoni molai te likolo. Mama, likambo nini yango? Muzika ezala. Likambo nini? Bonjour. Omona teke beauté osala. Ozomona te, ozodéranger, oyo kodéranger parce que il est en train de travailler là, azosala. Te, nazoluka. Oluka nani? Nayebi yango te. Ozoluka nani mama? Ozoluka nani? Ozoluka nani? Oluka nani yango? Beauté. Ozo mama, ozomona te, azosala. Beauté, sala no mosala parce que na futi. Aya kala. Aya kala vraiment. Mais ebi nga faut asa montage mais mikolo nakomi awa te. Yo nde mwasi ne yo, mobali kitoko bongo, oyebaki te? Biso moko tozali tobanda otalela ye ke na o nini na ndenge oyoki wana. Botesaka na mosala kuna, molai otalaka ye bien te. Mama, molai na ngai, yo nzoko otalela ye. Ntango olukaki onéglige, oyebaki te ono néglige importance ya molai. Omoni yango lelo. E mama, bima, tosala mosala. Nalobi bima, tosala nde mosala. Onéglige molai, lelo nde sikoyo yo se rendre compte ke molai azalaki mobali moko boye. E mama, kende. Ntango ngai nalesaki ye. Mademoiselle, bima, lisolo na eza su te, soki tokata yango. Okata te mpo. Nasi na kata, oyebaka te, oyebi lisolo molai su te. Oza numéro ne mpo babia change. Mama, bima na numéro molai awa. Naza numéro ya molai. Nabenge na lima moko ya kala, mais so eleka zantala. Leki nanga, sala na numéro ya molai. Mais mama, sala no tranquille, bazotuna yo. Oyebaka te. Bazotuna yo. Comprendre ngo nde lelo molai akoma ya motu mosusu. Bima, okobima te, mademoiselle, bima. Ah, mais tikanga na lokoto, nalisaka ye pomme na jardin de 2 heures, nakobima te. Mademoiselle, bima, bote osala, bote azosala, bote azosala. Mademoiselle, bima. Molai na ngai, nalinga. Mademoiselle, dégage. Nakodégage te. Okodégage, on est là pour le travailler. Nani beauté? Mama, nayebi basi molai aza no toswane bana 10 minutes. Ya solo. Ah oui. Mapesanga ta numéro. Oh, je suis désolée hein. Oyebaki importance ya molai te, lelo ndo comprendre que molai aza mobali. Mwasi oyebini mibali basalaka bato te mpona koma boye. Vraiment te, lelo ndo comprendre que molai azalaki na importance ya vie na yo. Ndeko nanga mwasi. Je suis désolée, bima. Moko mosusu luka apesa numéro nanga, obenga mpo nayeba oswa na molai. Mais pour l'instant molai aza occupé. Beauté. Aza na aza. Mama, bima, kende. Beauté. Non, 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 bima mama, bima, bima. Oyebaki importance ya molai te, lelo bima, kende. Lelo comprendre que molai azali na importance na vie na yo. Tala bafille mosusu to mobali azolanda na nsima, omonaki ezoba koyaka susu ateleki nanga osala a eza endroit mosala, que ce soit la dernière fois tomona makolo na ye. Libanda. Molai nanga te, donc toliaka pomme na jardin, kozalaka eza bokokokota mabala batuka na facilité ndenge wana. Oloba peke na na numéro ya molai ye, nayebi eke aza mwasi asimola, akomolinga molai na nga. Molai kosala boye te, molai na ngai. Allô? Mama Maya, kasi teyeli patiti. Lipati. Mama, lelo oloti nga? Ah, mwana oyo. Eh. Mais nazali koyebisa mpo nazokende chateau rouge epa seniko place batekaka biloko ya kolia wana. Seniko ayebisi nga ke bapondu ya sika eye na bambinzo na batusha. Makambo bino bosala mwana oyo na nga. Ah! Lipati. Te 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 mama. Te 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 mama. Yo kamata mobali na boyi te. Yo koma kolambisa mola ye fufu. Yo koma kolambisa mola ye biloko ya kolia oyo makango na yo azoya kolia mama. Eh mama. Mais mama makambo wana eza makambo ya kala te ngai naobengo sikoyo nde mpona makambo ya biloko ya kolia yo ozomona yango mabe okoma orapele ngai makambo nasalaka molai ngai nasala molai eloko ya mabe te mama na ngai eh. Mama likambo nini yango esilaka te mpenza mama na nga nasengi pardon mbala na mbala makambo mosusu nazali koloba na ye kaka epesa courage mpe ya avance omoni te ke avance lelo eh? Ah mama limbisa ngai eza makambo esi ewumeli de esi eleki mpe limbisa ngai mama na ngai naza kaka mwana na yo eh? Molai aza mobali na ngai oyebi nde tobandi na molai na pasi mpenza na nzela ekole mama osala nga bongo te nga nazokende chateau rouge kaka ezalaki mpona nasala plaisir eh, lokola toza na park nasombela ata biloko okoki kolamba na park awa olia na ndenge ya mabe te nayebi ke okoma ofanda na molai esika moko yango nalingaki kaka nasala bino plaisir comme ça nga mona ya kolambela bino nga mona ngai na ya kolambela bino nzolo ya chilo ya beni. Na ndako oyo toza na biloko nyonso. Molai asi asombaki biloko nyonso, asi akendaki ye moko na Chateau Rouge, asombi biloko nyonso ya awa. Mama nga na limbisa nga mama na ngai mama. Nani eloko te mama nga na limbisa yo kala. Nga na limbisa yo kala mama Maria. Na limbisa yo mama. Na limbisa yo. Hum nga na limbisa yo mama. Masumu eza ebele na bino na yo na mama na yo. Oyo bino bosalaki na mwana na nga lelo ebalukeli bino. Mama ozoka bilenga na makambo mama na nga asalaka nga na mama na nga te nga na mama na nga te eh, mama na nga asali soki asalaki mabe elimbisa ye nga naza mama na nga te eh, nga nazoloba na part na ngai mpo mola ye aza mobali na nga bomwana. Naboyi te yo na mola ye boyebani banda bomwana me makambo oyo ekosala mola ye na poto awa. Makambo oyo kosala mwana nga molai na poto mama. Mama kokata telephone te mama eh nazobengo mama mpo oza mama molai oza mpe mama na ngai na respect nyonso wana yango nazopesa yo mama na ngai. Naza na kanda na yo te mama nalimbisa yo mais pasi ya kobota pasi ya kobota Malili n'a kobima n'a kokende obwaka poubelle malili mama. Eh, kolanda basi wana bazolanda mola ye te mpo akomibamba soni mama ntango mola ye azali kobina kibodila wana ntango azali kolata pantalon ya singa fumbwa azali kolata ceinture ya singa fumbwa nani azalaka eh, ngai na souffri na makambo wana nyonso nani azalaka basi wana bazoya mpo akomi lobamba soni eh, bakosala na ye nini ngai nga mpo mwasi na ye lipati nga mo nde nakokoma danseuse na ye mpo naza mwasi na ye eh, mama ta bino moko eh, basi wana mpe bakolia mbongo na bango te mpo ya molai te mpo na kokomplike bango fi modele tobanda kobunda mikolo nyonso na nzela so tokutani antuka eh, nakanisa moko na nzoba kozongisa ye esimba te esimba te nga na mama okati telefone. Sikoyo mpenza azwa decision nini? Ayebisa ye? Soki mpe nayebisi ye ekozala lokola ah, toza na famille ya botutu. Nabenga ye na bongo nani mosusu sheri kasi ngai te eh, po sikoyo nazobima no kosala zuwa te kosala zuwa te nakei kaka na nakei awa nazalaki na rendez-vous na docteur mpo na lunette mpo na miso eh. Soki nasilisi na ye. Nde sikoyo mpo na programme oyo tozalaki nango wana. Ah, tokutana lobi? C'est bon alors. Lobi c'est bon. Eh, ok. Na restaurant wana, ok, tokutana wana. Eh, ça va. Sikoyo. Naloba to naloba te? Ayebi makambo ke biloko nyonso wana ya bilanga eza lisusu te, ba escroquer. Mfumu a escroquer. Sikoyo nayebisa yesu makambo ya bandako banda ekwei nazokoka te, mobali akoya koboya nga. Bandeko, tobandi mpe bolingo yango kala te, hein? Tobandi bolingo kala te, ayokaka kaka toza na lisuma kuna, mwana aza na makambo na mobali na ye kuna. Ah, te te, nasala nini? Nasala nini? Nakoloba te, nakoloba, nakoyebisa ye te. Makambo wana ya ndako ezalaka ya ndako, makambo ya immeuble ekolobama te epai na ye. Eza mpe likambo nakopare ye ndenge nini? Ye asatiaki programme deja mpona kokende Kinshasa yango. Natiki kaka ndenge wana. Ntuka sino akoya koloba libota, famille yango, bato yango sikoyo baza na bato ya botutu. Mobali oyo alingi nga bongo, mobali oyo ayebani makasi boye, mobali na nga bien boye. Te te te, naoyebisa te. Donc papa chéri na ngai te, tala bato ya Kisasa, makambo bazalaka nano ozomona. Donc mwana esi asali misala nyonso wana, efale ka batika ye kaka asala nano misala te ti mwana asalisi bamisala nyonso wana, oya kozwa kabaka te ya kuboye. Siko ndeko oyo bopesaki ye mokumba wana alandela yango, ye osali? Yo oyebi Kisasa ndenge ezalaka te. Eza pasi, eza pasi. Bakende kotuna mfumu wana, alobi yo te eza mabele na nga, me mabele na yo, me mabele ya leta, leta azali, bosala ndenge bolingi. Donc batrouble moko ebimi kuna oyo tozoyeba lisusu te. Donc mwana travaille na perte. Te chéri. Etikali ka bandako wana, bo bandako nayebi mpe te, bandako wana eza na maboko na bango. Bon, nga nayebi te soki to Nga nazali ya yo, Nzambe nde akutanisi nga na yo mpo solution ya biloko nyonso mwana biso ekozwama na nsima na ngai. Oyebi ki nga na relation na mboka wana, na relation makasi. Mfumu wana kaka oyebi bato mosusu oyo ozotala, oui, ozomonana vraiment. Mfumu wana nakoluka ye na nzela, bato na nga bakoluka ye, nakoyebisa ye kaka: mfumu ya solo ozali mfumu, biloko wana ezali ya mwana ngai, zongisela mwana ngai mapango nyonso oyo otekelaki ye. Me wana ifo yo okende kuna. Ata lelo mama, soki osombi bie mpo na mwana na biso, nakosala yango, nakosala yango mpe biloko nyonso ya mwana eza kozonga na bilanga na ye nyonso ezali kozonga. Epuis nga moko nakotongele mwa bandako ba 3 chambre, 4 chambre, meme na bilanga, mpo ete ezwa kilo valeur mpenza makasi. Eza chance vraiment nakutani nango nde nayebisa Lipati, nayebi te mwana ndenge akosala. Oyebi ke mwana azwi baku baku baku, vraiment nazoyokela mwana na ngai na mawa. Omoni sikoyo na mapangu, sikoyo nde baimmeuble, sikoyo atikali na immeuble, sikoyo immeuble yango kaka bandeko na ngai nde moto bazotala yango mpe kuna, ozomona bango nde bazosurveille. Yebisa ye papa na ye azali, papa na ye azali, alongola bawana nyonso na bandako wana, ayela ngai mikanda ya bandako nyonso na bakopi nano, ayela ngai mikanda mapango. Akozala mapango boni na Kisasa lelo? Na eza ba mapango pamba pamba te, eza ba immeuble. Oh là là. Oui, moko eza na Ma Campagne. Ela. Moko eza na Beau Marché. Moko eza na Beau Marché. Wana mpenza eza na valeur. Yango omoni bandeko na yo mpe ondimaki ndenge ni bandeko na bakende kofanda biloko ya mwana. Makambo yango toza mpenza na bato toza na bango na Kisasa kaka bango wana. Naza na ndeko na nga mwasi aza kuna, naza na yaya, naza na leki, donc bango nyonso baza kuna. Bo bana na bango bakosala nini? So toza na eloko totindelaka bango, lokola bango baza kuna, bakozwa toujours charge ya biloko wana. wana. Toyokana. Donc yango mapangu nanu bango nde baza wana donc euh, ah, nayebi te sikoyo. Toyokana kaka na mwana era koya eh. tosolane malamu ayela nga bakopi ya babuku nyonso ya baimmeuble na ye aza na bandako na baprovince te na baprovince te alingaki abanda me abandi nanu kaka na kinshasa ah. eh, kinshasa nanu epesa bongo nsima nango abanda na baprovince nakosunga ye baprovince nyonso baprovince nini oyebi bo lwalaba mikolo ezosala succès lwalaba eza na province nini eza na katanga kuna mama na katanga katanga province ya lwalaba place oyo mabanga eza kosopana bayaka kokotela biso baya kokota kuna te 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 banguna wana non non po bango so bayi kaka esika libanga ezali baye kuna kimi ezali okay. Eh, kuna kimi ezali po eh, na lwalaba moto mpe azokamba yango mm. eh, mama masuki aza mwasi aza mama okay. eh, ye nde azokamba yango tokende na ye kuna nokende mm. kuna lokimo esika amatisi immeuble ya molai oui. akosala mbongo boni bachinois eh. ba, bikolo nyonso bakenda koluka euh, mwa eloko kuna oui. balinga siko bandako oyo ezopesa image ya poto voilà mpo babanda kofanda wewe ah. ah, wana nga mwana kosokipela yango okay, wana mwana kosepela makasi ah. Oyebi ke nde mosusu likambo likokweyela motu me nzoka nde Nzambe atrace nzela moko ya bien na desert na ye. Ah. Eh, oyo ntango mosusu ekozalaka desert Nzambe atrace makambo ya bilanga. Yo oza mama oboti ye. Ah papa. Abokoli mwana na ngai ngai moko. Kaka na nsima ya mama. Ngai moko. Na nsima ya mama kaka nde lobiko ekoyela. Yango Nzambe apesi bino lobiko. Ah. Bokutani na ngai. Bo babuku ya lopango abosana te. Nakoyebisa eh, Nzambe azwa lokumu. Eh, pesa numero na ngai ya WhatsApp. Okay, eh. Donc numero na ngai ya WhatsApp te nakopesa yo carte visite na ngai. Eza natala soki naza na carte visite awa. Opesi ye abengi ngai na banimero nyonso wana WhatsApp ezali. Eh, chérie. Oui. Ah, carte visite yango oyo. Tindela mwana yango meme par Sikoyo likambo olobi ya mama Fifi Masuka ye nde aza gouverneur? Eh, ezokambama na mama tala bisika mama azokamba. Eh, kasi te bango balinga nga naza mwasi ye mpe mwasi. Eh. Ah oui. Soki makambo ebongi boye le mosusu nakokenda ata kuna nano Non, yo moko nde kozala kuna otala misala ya immeuble omwana kotonga kuna soza koma ekosa mama. Toke biso mibale. Eh, na nga mwana ozala mpo olandela misala na soza koma ekosa. Eh, bien. Mm. Mwana na yo lipati nde moto ya liboso kotonga soza koma na lolaba. Ok. Ouais, ouais. Ok. Ouais, ouais. Ay, Nzambe azwa lokumu. Laissez tomber, laissez tomber. Banzela wana, laissez tomber. Laissez tomber. Banzela wana, laissez tomber. Ezaleli wana. Nabondeli yo, nafukami ye. Laissez, laissez, laissez tomber. Laissez tomber. Banzela wana, laissez tomber. Ezaleli wana. Gome, gome, il faut gommer. Bafoti nyonso ya yo osala.